Mais je suis place, mbongo na ngai eza ndambo. Aisha. Yaya na ngai, oza yaya na ngai. Ekosala, je sais pas, nazoloba na miso ya papa na biso, azali ya bazali awa. Soki ngai meje nakota, oui, balobi ekangi ngai, ekangi, mais nakoti na boutique na yo te. Siko mbongo ozwi ndenge nini ya meje? Nakoti kuna na magie? Est ce que nakoti na kati kuna na magie? Nakoti ata na maison no te, kaka nde navandaki, nazwi mapa, natelemi, nakei. Nakoti na magie ou bien naza na kisi ebendaka mbongo ou bien yo okangaki porte te? Nazoloba nango, yo okangaki porte. Kuna touti, papa na ngai, ekangi kaka ya meje. Omoni copine na nga mwindu wana, ye mpe tozalaka na ye. Bengela ngai yo wapi mwasi ya mwindu? D'accord. Aisha, nazala na mbongo noti, sikoyo navandi. Yo mpe batiaki yo kopo kandi batiaki ye. Omoni nde batiaki kopo, avant ozwa eloko epani, ifo osengaka. Toyokani, yo osengaka te. Na banda olobela yo makambo awa obendeni. Toyokani na ngai, osimba eloko na ye na maison, ifo olobaka na ye, kobombaka su te. Ebima. Maman, on seri papa aza oyebi histoire ya mama na mama Flore Mbulu? Oyebi te likambo basala mbwa esukaka na monoko ya mbwa. Ozofilme pona olingo okende oteka ye. Naolakisa mpo bandone babi nakoselaki makambo. Tour ya liboso, telefone nange ebunga, tozali na ye, emeja aboyi kondima ka boya wanga na bandone babi ke ngai nakoselaki ye makambo oyo. Sikoyo papa, oyo eza deuxième tour. Papa voka mpe mama, tosengana soki ya solo ekangi yo mpona malchance toyokani. Ngai nazalanga place bowutaki kuna te, mpona kuna bowutaki botiaki makelele. Ngai azala moto ya makelele te, ça va? Ngai azalaka tranquille. Te, nolasaka deba. Esalelo oyo te, soki na ebima te, ebimi mpe te, ça va? Papa avocat père, who is it? Mama, ntango nalingi natya oyo, nalingaka sincère. Ntango omoni nazotya, nakomi na niveau natya oyo, namoni ozolela mingi, ça va? Yango omoni nakomi natya na oyo, ah? Kopo zwilanga moninga oyo, bwaka ye na se, tika ye. Soki mama ayebi eloko te, mama, bosolola bien na ye. Ya meje, toza famille, oza ya na ngai. Si ya moyen, ata mbongo etikali ndambu, yebisanga, pia ngai. Famille ekokabwana te. Ngai na toko, ngai ozalaka aleki na yo ya ti mokolo Yesu akoya, ti bakobandelaka mokili, na ozalaka aleki no. Omoi nde mpe naza boye, nazoloba na yo, nazoloba no oyo nazoloba no ezotala motema na nga. Depuis lobi bozalaki na ndako, nakoki kobenga mpe ata na kuzu pembeni, leki na ngai, tala boye, tala boye, tala boye. Ntina ndimi na nga kolia boye na yana Nzambe na lola. Ya meje, kopo ekangi yo, bozoboya. Yango kasi nazoloba na nga te, nayebi eloko te, nayebi eloko te. En tout cas, soki ti bakocuba mbeli, bacuba, nayebi eloko te, je suis innocente. Bosiko kopo ekangi baninga te, mpona ekangi yo. Aisha, Aisha. Ya meje. Aisha. Papa, naza ndeko na ye. Mama meje. Papa. Ata ndambu soki etikaki, zongisaka. Na mayele na ngai, naki buzoba na ngai, fumu oyo boye na ye. C'est ça? Est ce que bokoki kokende komivanda te kuna bosolola boye esimba te? Wapi? Epa na bino etya makelele boye bozo gaspire mpo nomoni kopo mpona elongo elinga na balabala soki ewumeli yo na nzoto ça va hein? Abeke. Ye aza mwasi kopo oyo tozalaka ngo na confiance ya motu te. Makambo ya kopo oyo ebomanga bana na ngai, makambo ya kopo oyo ebelisaka liboma na bana. Nalakisi yo ndenge mwana mwasi akomi liboma na kopo na ye na nzoto, azolongola, azodéshabille bilamba ye moko sans basimba ye, c'est ça. Nalingi kokóma na dimension wana te mpona boza famille. Wana ezalaka soki moto ya libanda. Ntango tokangisi yo kopo, olobi te wana nganga lokuta, sala asalanga namona makambo na nga.